Ciel ouvert olefungwami nkembo na nzambe emonani loboko na tata esembwami likolo balingami na ye ciel ouvert ciel ouvert ciel ouvert oh, ciel ouvert ciel ouvert oh, ciel ouvert ciel ouvert ndeko landaka yango ndeko talaka yango oh, na Vincent Makela. Mbote na bino balandi ya Paradis News Mag. Ah, awa toza chez le boss Eric Mandala oyo eza video ya suka asalaki afa bakangi kuna na mboka Espagne. Bolanda. Le boss Eric Mandala asunga sunga ba mise ebele kasi ntango bakangi ye kuna na Espagne mpo na trafic ya ba drogue tomoni ata misien congolais moko te aposte mpo na kokabola mawa na ye epesi pasi mpe mawa ya so nandimi ke ba musicien congolais bazalaka basa ndumba pamba te na ntango ya pasi bakokima yo tula mwisi ya zaza bakotia ata kate makambo ya boye eteyaka bino ba boss bosunga ba orphelin ba femme veuve ba musicien mawa. Lia matembele na kimia boya ngombe na pasi soki biso tozalaki ba ignorant yo nde ozalaki docteur obanda oguerir biso monsieur l'entrepreneur influenceur tout ça tout ça bolingi vie ya kimia te kowela wela wela tosuki wapi virtuel matalana mbodi est ce que ngai nalobi eloko nalobi est ce que natangi nkombo ya motu mm -mm. kobenga nga mpe na telefone te natangi mpe nkombo ya motu te me mwana mobali okomi oteka fufu ya pembe na saki na libanda ya mboka awa te boko eza ngai te biso olia matembele na kimia toboyi ngombe na pasi vie ya presse eza te nzambe abongisi motu na motu na eloko na ye omoni sikoyo makambo ndenge esuki eh? Biso ba ignorant totikali docteur aza ya kokangama lia matembele na kimia boya Ti alamuki aloti azomona ke no Eric Mandala akokoma Dangote congolais. Ok, toyoka Dangote soko abanda soko na ciment, soko pe na pétrole et ainsi de suite. Eric ye alobaki abanda soko na kingongola pétrole. Bon, tomoni siko place oyo esuki. Siko prophétie ya Dalo ki Dangote eza na prison ou bien ndenge nini? Tala kotseki. Tala Kumamba. De Moïse Mbile on fait même des concerts privés. Bango bato na Nzambe non? Et puis bango bon, allez, tolongola, to admettons même que bayebaki na bango comme ça. Bon, sikoyo ba prophétie oyo bino bomonaka. Omoni kaka prophétie kaka okoma Dangote, prophétie ya maya asalaka yo omonaki te? Toloba toloba te. Ba prophétie na bino ezalaka kaka eh, kuswanika eh, namoni neti mikolo ezali wana se kosi omonaki ke no kuswanika aza na mwa nkutu moko boye peut-être mwa 200 dollars moko boye wana si omonaki yango mpo wana omoni ale oyo na baprofesie lokuta namoni ke lobi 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 motu moko azoya kofinga yo donc ndenge eza boye tala ta oh, papa mais sikoyo yo ntango ngai ntango mosusu nake nabeti libaku mosusu yo omonaki te ndenge Ntango oza na mokili, il faut oreconnaîtraka ke Nzambe azali. Bato mingi na mokili oyo bazoyeba existence ya Nzambe te. Il faut boyeba ke Nzambe aexistaka. Nzambe oyo asala vie, Nzambe oyo apesaka bato pema, Nzambe oyo aprotegeaka, Nzambe apesaka bomengo, Nzambe oyo apesaka bozwi, ye wana Jésus Christ de Nazareth. Omoni, soki osaleli mokili, osaleli Satana, Satana akopesa yo na gauche, ozozwa yango biele, osepela, abombeli yo droite. Omoni suka ya kosalela Satana. Satana ahumiliaka bato. Okomata likolo, omati, okomi soki wapi, suka okita na se. Bien-aimé, na oyebisa motu na profite koyebisa bana na Nzambe oyo bazolanda nga, kosalela Satana eza na soni. Yebaka ntango omati likolo, Satana amemi yo likolo, keba na vertige, okokweya. Bien-aimé, eloko oyo esalameli ndeko na biso Eric Mandala, bien-aimé, yo mpo ozolanda nga, soki ozokomboate le pas kolanda ndenge Eric Mandala azali kosala, bien-aimé, il faut otika oya kati na Yesu. Yesu aza na besoin na bino. Omoni, Eric Mandala azali koinvestir. mingi epai ya bamusicien, epai ya bato boye. Tala ke bakomi na mpasi, ntango ya mpasi, mpasi ya mpasi, bamusicien wana to bato oyo bainvestir kote na bango basunoli ye. Mais soki azalaki koinvestir epai ya Jésus Christ, azalaki koinvestir na misala ya Nzambe, bien aimé, alingaki azala desi te. Ndeko oyo mpe ozosala misala oyo ndeko wana azalaki kosala, botika, bosalela Nzambe. Yesu aza na mposa na yo, Yesu aza na bosenga na yo ya kosalela Nzambe. Vraiment merci beaucoup na bandeko oyo bolandi video oyo. Ezali toujours kaka baproduit ya Ciel Vert TV. Il faut bozala édifié, il faut boyeba makambo nini ezoleka na monde mpe makambo nini ezoleka na mokili. Vraiment Nzambe apambola bino, sans oublier le révérend Vincent Makela, DG ya Ciel Vert TV. E biso nyonso tu bandeko ya Ciel Vert TV, oyo ezali ndeko na bino, mosali na bino oyo alingaka bino to bino bolingaka ye mpo bozala édifié. Vraiment napesi bino mbote, à la prochaine émission. S'abonner, partager émission oyo, bato mosusu bazala édifié. Vraiment tokomi na suka. Ciao. Ciel ouvert olefungwami, nkembo na Nzambe emonani, loboko na Tata esembwami likolo balingami na ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, oh, ciel ouvert, ciel ouvert, oh, ciel ouvert.